Makata. Nde eloko na omona pasi bandimi mutu bayesi pasi na mboka. Eh. Soko nazoloba bandimi bayesi pasi na mboka mpo balandi liloba ya Jesus te oyo alobaki avant oloba il faut balula lolemo na yo seti seti fois. Mais tala banzembo bozoyemba bongo boloba ko liwa ezoya boye mpo na nini ovandi no mpe na ndako ya nzambe ozoyemba kamata motema nanga nyonso mpona esiko so bazwi motema na yo okovivre ndenge nini oh, ovivre te ozomona yango ale ozu boyembi na bino lisusu lelo tokokende na lola lelo toko ale avant okende na lola okosala nini il faut kufa ozomona banzembo bozoyemba donc ezanga nango ntina ezopesa biso mpasi soki otali lisusu motu nyonso aza reconnaissant na se na ntango tolobaka toza bato ya masu masumu bo yo moto ya masumu ozososola te ozosenga nzambe kitisa moto na yo ezikisa nyonso ya monguna e mokolo yo okoswana eza mosala ya nzambe oyo to ya monguna ya monguna e, moto wana yo osengaki ekotiko ekotiko te ekamata yo ah, mokolo yo okosala songisongi yango wana vie na nga nzambe alobi nous tirons les condamnations nous-mêmes voilà. nga nasengaka na yesu te banda na comprena na bible mpo kolo nzoto yesu adeklare tata oyo otindaki ngai nasala mpo na ngai nasali yango nakokisi yango ngai yeyo nasilisi misala na na nga naza na ngai koya kopema epai na na yo mokolo ya suka alobi nakei na ngai kopema pembeni ya loboko ya mobali ya ta ya tata ata naza zoba yango vraiment moto asilisi misala ake kopema eh, na derange ye te eh, me yoka ndenge alobi atiki nga pamba te atiki nga mosungi na nga molimo mosa mosantu nzambe tata mosungi na nga molimo mosantu asunga nga na nio na nyonso esili na yango bino oh, yesu boye epuis mpe en tout cas na comprenaka bino te ale ozoyemba mpe yesu azali yawa yesu azali ya lere moko akochange mokolo yesu akoya oyo aza awa mosusu oyo akoya mosusu en tout cas na comprendre bino te na comprendre bino te epuis mpe nzambe aza na kanda nde boobengana satan bato oyo obengana satan nzambe aza na kanda na bino mpo ye alobi oyo ye atie moto te akoki kolongola ya yango nani atia satana nzambe bo sikoyo satana nalongoli yo nzambe akosepela na yo ah, tososola eh. biso nde moto toza na probleme ya kokima misala ya sa ya satana moko na moko soki tokimi misala ya satana satana akufi so soni bolobaka boniati satana oyo tobwaki ye bisika bikauka eske soki osali songisongi place nini okanyatili satana moto oyo anyati satana oyo akimi makambo ma mabe oyo akimi misala ya sa ya satana mpo onyata satana ezali obeissance epai ya nza ya nzambe soki otosi nzambe nzambe satana akozala susu na force te na, na liboso na, na yo epuis mpe yesu akoma kilo bokomisa yesu kilo mpo na nini bokoma wana koloba bandimi kati na yesu bandimi kati na yesu na français bien aimé dans le seigneur eh. siko bino nyonso boza bandimi boni na mokili bokota kati na yesu eh, yesu akozala pepe ah, ntuka bochange fu bolobaka mpe boloba nde bandimi yesu kati na bi na biso wana tokotambola na bomo na bomoko ozomona wana nzambe aza na kanda nde basengelaka ye mbongo na nkombo na ye wana liteya mafura boyoki yango bien edo oyoki yango o oh, bokabila nzambe bokabila nzambe nzambe mpe alobi sikoyo sikola kosengaka na nkombo na nga bambongo na nga nazokoma yango mokolo nga nakotuna mbongo na nga bosengaka na nkombo na nga oyo akozala na manka a ah, problème merci tala nde asexi bato oyo brigitte brigitte oyo mama na biso meta donc baseki balembi quoi c'est ça à suivre.